de l'homme qui me dit pas à l'aise. Nous, Indien, peuple congolais. Ngana tala musikolo sushi Indien, la misala côté na biso, moi prince. Teki basaki ya sima pas ba individu. Oh. Na londonge libé ba Indien. Na mona. Na mawa. Chinois. Valeur topia ka bango, oui, bazana développement makambo belé. Mais Chinois bazana premier rang, deuxième rang, troisième rang, quatrième rang. Ceux qui peuvent faire marcher dans le premier rang, pour que comme la monde va se regarder, va tout le monde na bango. Ceux qui peuvent faire le troisième rang, bibamba, va prendre ce bazar, va macadam, va bazo bon bâtir, va comme on a si cité côté on est venu le quoi, tout est passé sur bazo, bazongela. Voilà. Pour remarquer que les Chinois vont ventiler, il y a un cas de la façon tout. Tala ba sapatu ba tekaka. Ba sa ba jean mususu ya qualité car même jean il y a faux qualité. Ba sapatu ba Chinois so ko mona za na prix assez. Au moins ngo kitoko mais ce que ko lati na mvula matange bandi semeli yango moko elongwe. On se comprend. On a besoin de la qualité. Ceux qui battent la qualité à boy, bazo c'est biloko mabe bozo mona. Comment vous confier bona makambe ko pesa pays le ko la Congo kilo, bo pesa misa na bato baza pepele. On a aucun dans le bas. Oui. Natala ka bendie musuba zaka na kisasa bazo nyokola ba congolais ba compagnie soko taliba indien modèle bazala comment na kaka indien ndenga zaleli on dirait na mboka na bango afa yawa banda ko bundisa ba soso. Vous comprenez très bien? Ayo ko chance moko yawa bazuma boutique ya sali ko gangela ba congolais fo mona yangana za pesa 34 ngese mbata na mkongo so beta compagnie au monde ba engagé ba journalier salaire ba journalier est-ce que vous allez l'état congolais avait faire ba population pas si ba congolais ne fait coûter na ba président ba konzi pour moni Congo kilo Congo za na vérité kilo Congo za na ba cité kota na ba kingabwa kota na ba siwambanza na ba mokali kende malweka vous allez très bien kende na ba kingasa na suka kota tina ba bibo au moins la place côté population pesi Congo kilo de sentir que to vivre ma vie je te dis d'abord à Congo ko ba berge baye na le bien bien wana mais ba congolais ceux qui ba vu mayele ya ko pesa réseau te na linga yo lokola nga pombo ko kende ata mopaya yebo zo solution te ni na lo bawana quand on motangi ya roi de Belgique pour mi ba nti lokola ye solution bi e bimi bino ba kolonda ko ba pesa bino solution na mopaya c'est que ndako na ya conflit na zo ba no polele na mona ki na TV ba tie ba câble na ba camion ba poto minda pour ba tia minda soki na kandu ko soki na maluka soki wapi mais dirigeant ba pesi responsabilité wana ndako na yete ozofuta mana mbongo wana mais pona ko bongisa Congo na place soki eleke poke sini bato bite moto ba bongisa ka kaluka ezali pona mutu tel nda signa ordonnance ba pesa ki ye azaka chef yango nde kaluka ebo ebonga mais azoli mbongo na kombo kaluka bazofutile pona yango maboko sala kangi basinge be bana ba voiture na ba jeep pour mona ki congolais pour comprendre congolais ko somba ndako kitoko aza mokonzi atongi bien na kati mais ndako asomba ki pa mutu ba brique ya buki na ndako akuta ki liboso avatonga flotte bongo balinga na modèle na bango libanda na ya ko bima lopango eza salite po bwa kata mabanga bongisa so ikamie bimaka non o bongisa kana kati ya lopango libanda lokola eza ngaite za lete ebeba kaka wana ako banda ko bima na chip na lopango ba karona sekamba moka na porte poso ba kinka porte kamie bimiso de na libulu boum fomo nazole bano makambo yo tala état d'âme ya mutu kotala tia loba tala kana ba acte na makambo mon état d'âme ya Congo place eza tala makambo tali léopard pour mon état d'âme ya Congo niveau bas c'est équipe komi mais combo ekenda sango RDC za kiso ba joueur congolais ba lobilo ba kakoko ba mayanga ba kibongi ba chinabu so ba kitine ba Gabon ba Côte d'Ivoire ba to bazo tonda ba kama bango ko ba super joueur bango na bango ba loko mais bazo kama baninga ba loko po bale na bango ne bete lisango tamboli bazo vous comprendre obi ke soki bozama alamu bo contaminer pe baninga RDC zalaka pays moko na bale malamu yoka na beso ba papa kalala bazwa coupe d'Afrique depuis 68 et ko pesa ko tu Congo Brazza infecté y passé na 70 pour na la RDC zalaka champion linga ba le concours ya zo na 74 lelo yo biso bale foin to contaminer Congo Brazza
Congo bébité pour mango ekona maka na dame na ivana kati RDC tilele saka yango RDC bebi ndengeni omoni Lumumba sera ba Lumumba na biso Congo moko Congo ba Lumumba ezaka vrai Congo o ebela ka malamu lokwa biloko mama lande ne bepisi penda tali supa bite supa ko tshela mobai nanga yango Congo liboso biso ba auto yesima tokutika ka même nzungu misuni moko mais premier tour baliaki basilisi soupe biso reba tsa soupe malonga soupe batika mai baningisi nzungu batia na moto tambola na balabala Congo mona bana ba 8 à 10 ans akufela papa na mama te makomi ko vie moko moni ko lianda ku kakazo tonda terre c'est révolutionné moi na 10 ans 9 ans akop c'est révolutionné vie on dirait moi na 24 ans akotambwa na balabala seki na mokongo okolia maleo tikisa no koti na ndako bimabwesani bazwi ba fini ba gumbi ba kepe ko peser bana kisasa au moins bana kisasa partout à mon asingate ko zo ko tumba pour sa fille de fer à que le peser na jebisa yo au moins bana bazo ko tala o ebito lo ba to se kana ko sauter bon ko se ba pasteur rebelle pamba mageto ba pasteur mabe ba komi belé église à liboso numéro 1 il faut yo moko pesa na yo solution à rentabilité aux ana kimia bongo banga nzambe ne semondenga bengeli ko tandolo soko to sinzambe so lukila yo lipa o linga nzambe na hypocrisie na mise bato beti maboko yembeli nzambe tangu nzale ko déranger ko kende kuno ko yiba to ko defo mo fuite zate komi ko swana o ba ibito ba ni assemblée la mabe akende église a umela me pona ko swana champion nzoko nde condition ya mukilo ko kite mo pesi molimo valeur eloko na loboyo so comprendre nga yango na jebisa tous les congolais lokola roi belge ayaki kama kamba wana ba président ba bongisa Congo ebonga ebeba banyefula bakanga etalinga te lipamboli nanga ezo dépendre na courage ngana ko tshela ngo forme pona bikilanga lipa na pesa ngo mitindo emona na lobina mona clair na beti kalkinga bite pesa na passe oui mais na tamboli partout na kisasa babaro masangezo sila l'étranger baka komela wa te masangezo sila ndengeni ka biso bana konto omela olobi bien bana ko bomela masanga banani ba misusu bazolela misale ezate ba misusu bazokende kolangwa siko difficulté eza bisengo eza tondimela nani c'est que fait oya moni Congo mabe misu nde moni molili vie et dépendaka na ndengo zomona convection ya kobonga eutaka na oba mona kati convection kobonga eutaka na makanisi na ba idoza nango okoyi kotanga te mo pesifi na valeur na forme okomi pe mutu munene batu batango engagé bango pe babi patron yeyo okoko zala na otangi betide ebele excès de komonaka mabe fino peka ekangami otikalika na français na anglais komonaka be formation ba faute na loba no polele ni na loba wana omoni nga na révolutionnanga yona ndira mutu tokotanga ide oyo kolo mokili tanki atiki yo zala seka yebiyo kokufa na ko umela eza yo te zanzanga mais koliesa nzoto pe ko malobe eza yo pesa nzamba eza lokola entraîner asa coacher qui un entraînement nyo ça fait ça qui plan de jeu beau sale tango koti na terrain avant o chabi il faut tout na entraîner sur na kotia chimie tu ya munduki yonde muto koti salo chabi ndengo koche bango bazo zaka base pela mama na papa si babocho na ron nzamba tina ki babota ba meki ko boko la otio komi na asho komi maela to tamboli mo bunga ezate siko pona ko kende ko bimisela yo lipa ya ko luka vina yo komi kaka comment zo bambela batu foti ke batiki yo zanga me yo na yo moko tambusaka yo nzela na yo on dirait bakanga lokolo na yo on dirait basimbisa yo na mutu comment mutu mususu na ba âge ba 24 ans ba 22 à 20 ans abanda ko débrouiller fina banzela mai ba copie belé yo kanga maboko oro banda pe kanga maboko kende to tanga poso na métier mukolo fe funga maboko yo rien comment moi na 6 ans bazo sacrifier na madili langa la mse 5 ans kende classe yo mukolo batiki yo fanda ozo tunate comment maman boti bino alembi miko bandi ko lemba na place ko pe moboyi ko bimoli bitoze la payer bonga mais maman oyo alembi na mutoki ya pasi akenda ko bamboko moko bibamba ko teka ba wonzi wapi ko suko lesa bino yo moko pena na calcul soko fandi est-ce que eza enfoutema tu moko ndo boyo yo la oyo so ko expliquer ba tu que te na so kambo mende na batela kati wane ko mi enfoutema ye moko za na sujet pesa fine ordre so ko zimbo ko maila ko batela ekimi akena babuzo batengo si la regretter wande mutu bandiko kotsa dossier na so mona quelque chose zo simbate nga kolonga na za na posa boité mais so bakambala nga na sala nini wande fait intervention mais oyo abimita ke ko luka te ko kosa na pays mabe te kende na luka so ba pimeli yo to ba futi yo mabendo meni pesa mabe to lo ba clair comment on pesa satan mabe ya kanganga au moment on a luka te ba kosenga ke za enfoutement nga pe na ndimika le quoi passer avec les enfoutements na tika na mutu mais na bimiti na ke no tera so ka enfoutement ya solo to lokuta derrière na bino
église na tonga oboko zonga na poko or nzote ko lemba felia mais babi bola la bosse la sous le to mandager na 6 heures ozeli su bokomi lobi bazo sanga bino su offrande to pesa ki ali boso to bimi to kangi biso to bimisela wapi tiko or bible lobi na mutoki ndo kozali lipa yo kangi biso na molimo metotiki nzote la nzala tiko to koselio milima o tatama sinda bloquer loko bonga te yo ndo ko frère biso mingi livre biso to ndo ko luka ko pe ko pesa lipa to pesa offrande ponza mbafu afungola bandimi alelo bakoma ka to passer la biboko nginda 2022 ya bino ko likiti likola bezare rema o kita oui siko kongo pesa na bampani misale ezati boko ngindela wa il faut courage le passer ton demi mapamboli maitoza na peserie yo lobi to konginda misale ezana kongo to konginda na kwani nini balo bakati meme na ko passer ngana mutu mukila te ba texte to abana roi mwana roi sumbaka nyelo ko abatu nyoso anachana mutu kolo mukili yeso yawa ti azonga futela wapi mukili ya bango kolo mukila sana no bebe balobi bo simba mwana bokima soki bate ya lelo baninga audace bango bani akokende te ayeko sauver mukili nde jeta akufa faka na kibo bebe po ba passer la langue bate loka to si confirmation ko sauver monde ero da yawa ero mwana akolimwa mais tala changer sanza na sérieux na bozo mwana bokima na Egypte ti ero da roda alem nzambe pa buma gero na précédé pour juste Isaac Oksam atila ke rodi ba nene lo kwa bisonyos soko ko 100 ans yo soko ko 80 ans yo mais Jésus que non mission batama bébé ba bombiye mwana kolo mukili akimye kelamu mais mukili na bango pour comprendre ba technique ya koteya nde bateya lelo ba no das mo ba so comprendre te koyeba nzambe na ko comprendre nzambe eza différent ma ben abino bo dévier par bo boto l'autorité akolo mukili na sagesse so bombi la rabatu quelque chose au sambela bo komika so ko meke muke bisuma or bible 5 so ko meke mite mo za maele ezate pas que le karana banzela pas cité ya comment na sagesse habité na guerre pose la mawate na guerre fonyo comme un entraînement pose na guerre mafu so ki ba pesi o guerre bibamba o kele binimi ma ba ko kotre no ba boto la mboka bate ya yoko boni blocage malédiction yani ngai na kisasa na tambola wa na ibi kisasa tu na makolo ko difficulté ngonga nzambe kokakite aibi pourquoi tkenga na wana na wa so na bilaki beta de na simba kisa na kota na food e bele ba briller beta ngata na nuni na age so imbongo ezate na senga ngate ba changa kucha na force na limite na nga o wolo la tena ko kimela wapi yondo moninga pia quel point na makolo na tamba na lipapa mais moi si nanga mona ki mobala solo yo pona memela keso lisha fu ya fufu kopo so mona ngana fulo kwa ezoba nzoka nde kopa ne bomba moi sine ba bokilo so ina ndako bana nini nene boy sachet de sokoli saba bango to zangi ne bonga ko norane vrai libala za na alliance te na mona libala to ke na alliance to mela to lia mena kati libala mavanga na alliance comment boza na alliance e pesi ki mtokota te me boza ba désordre comment ya to fana bochola bango lo ko ba benga na pamba mbaza na vérité libala ti lelo na bible bana nyoso nzamba pona basala basaki alliance to mona bana bandumba benga bango na nzambe ba jepte basala pe nzambe baso esimba ti le premier jiba to lia mbonga mwana otasa mwana manganga mwana mandu ya ndumba mais nzambe koma pona ye sa papa na ba alliance bate ya binoko bite ya te boyembangwa na ko so na ba no pepele parce que yebe ne ko lo zo ba menacité menace na nai na brûler betapi na nai na telle vérité évangile kolomo ki na pesa nga fefera goya na kokota na ngeso te par na est-ce que kolomo ki na kochanga na makolo mesanga bibero beba 6 mois ten achanga na mkilinga na s'exprimer ngani na ko baki o mabe o malamu tika na sala na ko piaka mutu foti te po vie sana bakomba so ko moni mutu ayibi tanto ko maki na suka na place kufa meki ayiba bo kange pa bi mu yibi me vérité cause za sérieux era ki na logique afa pour que bo pesa ke fufu ali ate conseil ikomelanga yo ti fio mwana zeme na wena ndaka lingaki ezala bongo alinge mobile na lokuta ki na ngoni tibiso mibala maneti boy no kona balba kitoko ndire mobile série tant pena on a la passe à Congo te ba posa ndote salinga na 50 dollars na zui ya to fan na ko beta calcul moi cha komeninga charge na simo cha ko bote ko simba te kana na kima abenga no zongi chebino pour mibali mingi ba ko no bala te ba sande be sey le ko to école maintenant je permite déjà ça chez conseil gratuit soko yo kinga o comprendre vie oui na visa le kenge koela ka titre na mutute sala parunza mapesa yo ato zangi to zui tanga munoko vivre kwa koba atonda tenda ku ekuba zalo ko l'aveugle ata kali mutakala ko kasoni ke pa moni binote bo te na moni mutute mutakala yanga moko zalo ko la baba ata bombe betisima mokongo matu natala po matoi e yokite so ko mi be na vie o resira avant
ça va na vie ba ta ko chola ba ta ko humilier na ba ta conseil na ko tambola nzelo te ba yebinga to ke kopo pour 1900 ba monanga prêtre na ko na ko mi pia ka soto liki ba moninga ba ko wolola ebele ba tikala ko rater vie ko banga ba ko tambola mais je suis pas famille kombo no zuma na kombo na biso so moninga ke mema ba capitaine ko bima diki on a vie faut challenger mingi to betel bango maboko baliki na tous les quarta vie eza patience persévérer attaque